exhortation mokolo ya mercredi na 19h30, vendredi 19h30 également. So chaque dimanche na 11h. Sunga biso na ko s'abonner réellement na YouTube. E Peniel TV. Bandeko balandi topamboli bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Pe tolingi tosambela moke mpona kobanda makambo na biso mililo na biso. Tata topesi yo merci na bolingo na yo nyonso oyo kitisi epai na biso. Tika ete mobali mwasi ndeko nyonso oyo kolanda biso na kati na exhortation ya pokwa na lelo apambwama. Bato nyonso oyo bazali kosunga biso na mosala équipe technique oyo tozali na bango bakoka kopambwama na kombo na Yesu Kristo. Bandeko nyonso oyo bakolanda biso na écart ya bangonga ndenge bazali kolanda antiféré na batemps na bango par rapport na ba pays na bamboka selon ndenge programme pe horloge ezali bapambwama pe lokola. Nzambe tata bandeko nyonso bazali ko tambolisa ba vidéo na bisika pe ko connecter na baninga mosusu pote na temps réel même na temps moko songolo bakoka kolanda biso bapambwama pe lokola. Na pamboli église mobimba communauté Peniel mobimba na mokili mobimba o bakenda liboso na bamboka bapaya pe bazali na biso na kati na mboka na biso esika bakunda mikoya bakoko na biso bapambwama pe lokola. Tika ete lokumu ezonge pai na yo na nguya molimo santo pe na makila matalo sopaki na ngomba ya Golgota biso nyonso tobika kimia pe tozala na esengo ya komona lobi na biso ko réussir na facilité na kombo na Yesu Kristo lelo tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus. Lokola Nzambe asali biso ngolu pe tozali véritablement kondimisa makenkolo Yesu azana bomoi eloko na sengi lelo na mondimi azali kolanda biso na mokili mobimba bato nyonso oyo bakolanda biso na ngonga oyo bango bakokoka soki bauti misala pote bamisala badeconfinement ebandi kosalema un peu partout bamisusu ngonga na bango échanger mais de toutes les façons ndenge balobi bakobanda kolanda biso antiféré na sengi ntango nyonso kozwa libako ya kolanda biso maloba na Nzambe oyo ekamwisa yo. Loba amen. Amen. Frères et sœurs, donc lelo boye ba mikolo epusani. Mokili eza kokende na kokangama. Mutu moko kosa bino te ke lokwa ba déconfiné bamboka ebandi kofungwama ba makambo nini nde kimie kozala na côté ya social jamais. Tozokende na mubulu makasi. Soko tali ba scientifique bazaka kobundana nana. Soko yoki bamboka mosusu baza komona neti blague ezali mais na mikolo koya bokoyoka lokola ba bruit ya ba guerre bokoyoka ba troupe bokoyoka ba discussion bato mosusu bako désavouer ba président na bango ko désavouer ba gouvernement na bango bato bakobosa même COVID-19 oyo banota na nde pasi na bango bakoyeba te neti na pays na Afrique australe esika nazosona bandeko bambaki nga na Guinée bango même baza na mboka lokola Mali bango kuna bazokutana ba problème Covid ezali en même temps ba terrorisme bazosala ka musala na bango koboma ka koboma donc yango moni effort de guerre nyonso o ba tiaki pona terrorisme na makamba Covid-19 il faut pas kabola yango pona ba guerre lisusu donc bamboka bele pe kozala bon même biso Congo à part Covid-19 et c'est dans la makambo ekoma toujours belé mais bobo sanate na tant makambo ekoma bato ba okoma la trahison jalousie kanda posala bato mabe posala ko nuire na vie ya bato bato musu ndenge tozali bo même de tozosala émission bo ba misusu baza koluka toujours moyen ko détruire ya ko nuire ya ko sala puisque ba futuriste misusu oya ba africain bazali juste koluka kotala bato baza ko s'élever to kolobaka na ba YouTube na banini kotala ndenge ba ko détruire ba vie ya bato nde yango wana koluka koleka na ya moto bando paraître banini to kokidisa vie ya bato ba journaliste mususu yango wana babi koluka ba information mais bango ba information na bango ezali koluka kosala mabe boye ba ke tango ya trahison tango ya jalousie tango ya haine tango ya sorcellerie tango ya bamvutuma
tango ya distraction tango ya bakomba ekomi moto moko te na kati na mokili ayeba yango ke okokozwa victoire na vie sans opayer prix moto moko te na kati na mokili na biso abosani te mpo te bacourone yo esengeli olekana na bacompétition ya solosolo mpo obima hero il faut ozala obunda moto abundi te akokoma hero ndenge donc lelo mpo te na kati na makambo na nzambe moto atelema mpe asala makambo bato bakondimela ye il faut abunda mpe aleka na bakomba lokola maître na biso alekana maloba mosu ezopesa kanda maloba mosu ezopesa esengo mais biso tokosatande na eloko moko te tokokumisa nzambe na bacirconstance nyonso ndenge maître na biso azali kopesa merci na nyonso ezali kokomela ye mpe aza kolimisa baoyo nyonso baza kokoka kosala pourquoi toza koloba boye main noire ezali liboso kaka mpona boye mission ya moke bano babandeli na basali na nzambe et toza koannonce yango de l'avance frères et sœurs nani toganye eloko te nani tozwi eloko te nani mpe tokomi na suka ya temps te mais occupe-toi de ta vie et de ta famille occupe-toi de ton lendemain les incertitudes du lendemain oyo ezolanda na vie mais kaka koluka ndenge nini okodémantele yango okodébloke yango ke olanda vie ya bato osala course na yo na mokili mpo na kokontrole mpe kolanda vie ya bato koluka kosala mabe na vie ya bato bato mosusu basalaka bango mabe te nzambe na bango atelemaka toujours na ntango ya malamu okoya kokufa operdre vie mpo na makambo oyo ezanga ntina frère et sœur eloko nini naloba lelo na pokwa na lelo naza kosenga na papa mpe mama akolanda ngai ayeba yango bien que ntina mois de novembre mpasi ekongala esengeli na biso tokanga mitema na biso esengeli na biso toeleve ekulusu ya yesu na ndako na biso mpo tata tokoleve ekulusu ya yesu tokozala na kolela ya ndenge na ndenge bapagano balelaka te tokolela na biso me tozali kokumisa nzambe pourquoi pasi oyo ezali koya na molongo mobimba ekoderange bafoyer ekoderange langage ya bato ekoderange vie ya bato ndenge bakobanda kovanda na mokili kimia ya bato oyo bazalaki nango na 2019 mingi bakoperdre yango na 2020 bato mosusu bakokoma kaka na esprit ya querelle ya kanda esprit ya jalousie ya divorce esprit ya séparation esprit ya haine kolia mino yango esengeli na biso tofongola miso na biso tokangama na liloba oyo ezali pur na bato bazoteya biso liloba puisque moto na mokili oyo ayebaka aza na mission moko oyo nzambe atindaki moto moko te na mokili oyo ayaka na mokili kaka pamba boye nzambe atinda moto na mokili mpe apesa ye mission ya kosaaccomplir ese yo ndenge oyo na mokili oyo ya bato banda obotama ti oyo na maboko ya mama na yo okomi lelo moto to ozali kotambola ese oyebi mission na bi vision te mais mission terrestre na yo mission terrestre na yo ti oyei na mokili oyo oyaki mpo osala bato mabe mission na oyo oyaki na mokili mpo oyibela bato mission nango oyaki na mokili mpo na koboma bato mission na oyaki nango na mokili mpo na koescroke bato mission na oyaki nango na mokili eza mpo na kofingaka bato mission na oyaki nango na mokili mpo na kolukela baproblème na bisika kimia ezali mission na oyaki nango na mokili eza mpo na kotravaille otombola libota na yo mission na oyaki nango na mokili eza mpo na koluka mbongo mpo te famille ekende liboso mission na oyaki nango na mokili ezali nini moto ifo oyeba mission na yo ntango oyei na mokili ntango ozali motu ozwi deja mbula presque 18 ans d'âge na planète terre mpo ozali komata il faut oyeba mission na yo ntango oyebi mission oyo nzambe apréconisa abongisa mission nzambe aprédestina mission nzambe na prescience na ye na makanisi na ya liboso asala mpo toyokende korealize yango ndeko esengeli osala yango na ntango opportun mpe na facilité mpe na courage nyonso ozwa babagage intellectuel na yo ozwa potentiel na yo nyonso makoki na yo ya bomoto ozwa sagesse na yo mayele na yo tobwanya na yo intelligence na yo mayele na yo otia yango mpo te olonga mabele oyo olonga défi ya monde oyo défi ya mokili oyo puisque diable aza koluka kokanga mokili oyo na maboko na ye aza koninga akomisa mokili oyo eloko oyo ya ye me ye asalaki mokili te azwi domination na bandenge ebele mpe bato batikeli etam
yango moni na mokana na Nzambe na Genèse 5 kuna même 6 okolanda komona makambo ebele Satan sala pe mutu ye moko tanga na mokili motema na ye beba makanisa mutu chaque jour za kokendeka na kosala mabe bongo siko biso to kosala ndenge nini soki toyebi mission na biso te tokotepa tepa na moki mutu nyonso mwasi pe mobali ndenge ovandi wana papa mama ozosala na société moko ozosala na compagnie moko ozosala na affaire moko privé ozali wana eloko akosala ezali te mosala kosala ezalaka te otelemi mikolo ozoyeba eloko nini akosala te il y a lieu avec Jésus Christ de Nazareth oluka elongi na Nzambe oluka mpe basala na Nzambe ya solo basala na Nzambe oyo bazali na molimo ya komona basala na Nzambe oyo Nzambe alobelaka bango mpona koyeba mission na yo na mokili soki yo moko koyeba yango na nzela na ndoto to ne monde ndenge Nzambe alobaka te batata na molimo bakokolukela yo bayebisa oyo nini ezali mission na yo na temps oyo tika nango na mokili mission na ezali nini na mikolo oyo tika nango na mabele mission na ezali nini. Voilà pourquoi tolingi lelo to partager tokomela lisusu te mpona na thème oyo elobi connaître ta mission terrestre. Koyeba etinda na yo na mabele. Connaître ta mission terrestre en Jésus-Christ. Koyeba etinda na yo na mabele kati na Yesu Kristo. Connaître ta mission terrestre en Jésus-Christ. Koyeba etinda na yo na mabele kati na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Koyeba etinda na yo na mabele oyo yaki na nzela na Yesu Kristo. Donc Yesu Kristo kaka moto aza na facilité ya koyebisa etinda na yo musala na yo Yesu atikaka bato bongo te ntango nyonso kolukelongi na Nzambe Nzambe akoyebisa okozala no mécanicien il faut yeba musala na oni Nzambe atinda yo okosala mécanique bien sûr bongo boy il faut yeba moto mo Nzambe akopesa misala ta 10 moto mo Nzambe akopesa misala ta mibale moto mo Nzambe akopesa misala ndenge alingi mais il faut yeba yango oyeba période il faut na sala boy période il faut na kende boy yango il faut yeba ko consulter Nzambe en première position. Chaque jour, au côté pas un pas sans l'onction. Pas un pas d'avance sans l'onction. Donc, ce que vous avez ma coquille à vivre à mon kilo, au côté pas mon côté liboso sans soit pas colami. Oye ben on est nzambe ngalo. Il faut yeba tant on a une sale activité mission na ngai mon kilo zakani. Tinga na ye nazali peintre. Tinga na ye na mon kilo nazali nani. Nazali mécanicien, nazali ajusteur, nazali docteur. Puisque MSN, oyo missionnaire yaki azali na mona mokili. Lero ya COVID-19, tala tango missionnaire sengeli sali. Mais au moins ba misu ba kimi ba zo banga malade ba komi na ndao ba kenda ali susu. Mais mission na yo, ya ngwana Nzambe apesa. Otiki poste non vacant. Ba to bazo kufa. Tant muso a partir mayele na yo. Tant muso a partir ya makoki na yo. Nzambe akoko sunga bato. Akoko big family mona bato. Ce qu'on a dit de Sylvie, Maton ndenge na ko encourager bango. Pourquoi na tango na France tango bazar ko sala confinement ezali. Azana mission na ye ya aza infirmière, chef ya ba infirmière. Mais moi ça nazo kende kaka. En même temps zo tout na papa position. Na bezali mission na yo. O Nzambe apesi foko kende akosala. Akeya zo sala tiba de confiner. Akozwa prime na ye. Musa na asali malamu. Azokamba batuna mais baninga na ye mususu ngana yebi bavanda na ndako baboyi même lelo bazali histoire musala te puisque oui que ba pays mususu 8 millions bato ba osala te ba pays mususu ba nombre bato ba kolongola siko okimaki mission na mutu faut yeba mission na yo ngai Jean-Paul na ba pasteur otoza d'ailleurs na lingi na pesa nano merci na pambola basi ya ba pasteur na ngai nyonso basi ya ba enseignant ba docteur na ngai ba maman na ngai wana pour bango baza ko encourager biso baza ko tia na mabondeli baza ko sunga mibali na bango pour toujours travailler côte à côte pour tout l'exceta pour toujours ya règlement pour tout accomplir mission na biso to prouver bino na Bible to so ko accomplir mission na biso ne pourquoi zo mona Alain Kinkel azali a pasteur enseignant au monde enseignant Dadi azali au monde pasteur Sami azali au monde enseignant Richard azali au pasteur Romain azali au papa Alain Mbedji azali tout le monde au la mission il y a un coordinateur au monde un coordinateur tout le temps malgré le travail il est toujours présent au monde a sous secrétaire l'office ça va et vient Jacques Nkabile donc bazo accompli mission là-bas mission là-bas cause à la spirituelle mission là-bas cause à la physique
physique ezali oyo tozosala mpo tozwa bamoyen ya kolia mpe ya koavance na kati na mokili mpo te vie sociale na biso ekende. Mais spirituel ezali toza accompli mpo na royaume des cieux. Frère, mission na yo ya lelo, mission na yo na mokili ezali kaka ya mission naturelle, ezali kaka mission physique ou bien ezali mission spirituelle. Or motu fai bakoaccomplir toutes les deux missions. Mission spirituelle na mission naturelle to physique. Pour le tout va de pair. Ozar na kati ya molimo ozozwa directive mpona makambo ya misala ya nzoto, misala oyo nyonso ekokosunga biso lobi na biso. Voilà pourquoi okomona un homme spirituel, un grand leader de la Bible, oyo baningi koloba seulement chef du peuple, oyo azali véritablement leader charismatique après la mort de Moïse. Yango tokotanga mwa moke toka mission na ye, ye abandaki mosala na ye ya molimo na kati na mission penza oyo balobela ye clairement. Tofungola na Bible na Josué 2, le premier plutôt, to bandata na premier verset ngo rapidement, to kenti na 10. To tangi la kombo na Yesu Christ. Amen. Josué chapitre 1er. Du premier verset jusqu'au 10e, nous lisons au nom de Jésus-Christ avec un pasteur. Amen. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. 11. Parcourez les camps. Et voici ce que vous commanderez au peuple. Préparez-vous de provisions. Car dans 3 jours, vous passerez ces Jourdains pour aller conquérir le pays dont l'Éternel, votre Dieu, vous donne la possession. Alléluia. Amen. Nakokende mbangu kotanga lisusu Marc po nasa ila tang ndeni nazo isabini to comme na kombo confinement to confiner mate yango peut-être ko déconfiner yango soki ko salima lisusu na l'air no. Amen bande. Amen. Amen amen. Amen. Tulingi to tanga na mukana na Marc chapitre 16 à partir du verset 15 ti to kosuka na verset 20. Bongo total soki tokozwa lisusu exemple mosusu na kati na Biblia. Marc 16, 15 à 20, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Puis il leur dit, lisusu alobi na bango, allez par tout le monde, bokende na bisika nyonso na mokili, prêchez la bonne nouvelle à toute la création. boteya sango malamu na bato nyonso. Celui qui croira Oyo akondima et qui sera baptisé pe akozwa libatisi sera sauvé. akobikisama. Confirmez la parole par les miracles qui l'accompagnaient. Pe abandaki kokokisama loba na bikamwa oyo ezalaki kokokisama na nzela na yango. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Bana na nzambe mbote na bino lisusu. Bolandi mateya wana ezali ba mission mibale oyo nzambe apesaki na bato. Na Bible ezali plein bato aza na mission ya nzambe. Mais tozwi kaka mibale wana non pas po yango ezali plus clair koleka baninga, mais ezali kaka baexemple oyo totire na biso par hasard na pokwa na lelo mpona kosunga kaka kondima na biso na nzela ya molimo. Bana na nzambe okomona Josué chef du peuple ntango azwi commandement Moïse akufi nzambe azwi ye Josué atika na commandement ya ministère abandi koluka asala mosala na ye, mais abandaki mosala kaka bongo te. Nzambe abandi kotalisa ye directement mission na ye, vision na ye to mission na ye oyo nzambe abongisa po asala na mokili. Nzambe alobi na ye Moïse mosaleli na ngai akufi. Yo nde moto kokamata bato oyo po okende na bango ti okolisa bango na mokili na elaka. Mwana mobala atala be mission monene bo nazwa peuple ya mutu pasi oyo papa na ngai Moïse abundani na bango. Nzambe alobi ekozala yo nde moto okomema bango ti okolisa bango na mokili na elaka. Atali peuple wana ebele ya bato wana plus de 600 000 atambola na bango nde bazalaki andimi charge wana azwaki mission. Nzambe apesi ba directive, mais loko na sepelaka kuna
nzambe ayebisaki ba consigne nyonso na kati na mission abi soko lingi reçu na ba entreprise kangama na liloba na nzambe oyo landa fidèlement maloba oyo tata na o Moïse Mosala na nzambe alobelaki yo oyo uti pa na ngai to sa mibeko na ngai ko kende na gauche te ko kende na droite te lelo total bandeko baza na mission combien bato bazwi mission na vie na bango bazoke na gauche to bake na droite alobi na Moïse na Josué abizu zala na konzo kobanga eloko te na kozala na yo partout est-ce que ozala tant que tu vivras c'est-à-dire moto ayebi mission neke nde naza en vie boye ata nake pa bandoki ata nake pa banganga ata nake koluka wapi nake kotambola wapi nzambe soki kaka naza na likolo moko kote na bo nzambe akozala na ngai nzambe akoprotege ngai mpe nzambe alobi okoreussi na misala nyonso oyo okosala na baentreprise nyonso mwana mobali ayebaki mission na ye très clair yango mona atikalaki tout droit na alima na makambo Moïse Mosala na nzambe alobaki na ye mpe nzambe aza kotalisa ye tokende mosika te minute ezokende ndeko na ngai yo ozali na kati ya mission na yo mission oyo nzambe apesa yo mission charnelle mission naturelle mission oyo ezali physique esozali na yango mission na yo spirituelle oyo nzambe apesaki esozali na yango bamission nzambe apesa yango mission ya kotonga mangomba ozwi mokene oyo esengo otonga lingomba bamission nzambe apesa yango mission ya kosunga basali na nzambe na kolia na bango na kolata na bango kotambola na bango bamission nzambe apesa bango mission ya kosunga libota oyo nzambe apesa ye famille biologique batomboma bato bazwa moto na moto akoma na place bamission nzambe apesa bango mission ya kosunga baorphelin baveuve kosunga bato na pasi mingi basala lelo baorphelina bazwaka bamission wana oka moto azotambola ye nazalaka na vision soki nazwi moyen nasala orphelina nasunga bademini lelo nzambe apesa ye biso mission na nkonde toki osunga bapigme toki osunga bapeuple primitif nzambe asali biso grâce tokei tozongi tosali mission na biso lelo moto na moto aza na mission na ye na kati na église soki otali bana na biso na église tona plus de 44 équipes chaque équipe eza na mission nango eza kosaaccomplir bana baza kobundana même na période ya confinement papa Nelson président na bango asololi na bana mosusu bazotravailler toujours motu na motu bamisu bazongisi bafiche na bango bamisu basali makambo mpo église il faut etourner bazaka na mission na bango ye mpe président na bato na ye na équipe na ye baza na kati ya mission basali na nzambe naza na bango baza na kati ya mission na bango koaccomplir bango bapase baza na mission na bango bana basali na nzambe baza na mission na bango baoyo baza kofilme baza na mission na bango yango moi tozobetela nzambe na maboko puisque bato mingi baza na kati ya mission yango tokosenga mpe na bino na libanda mboka bino baza na kati na intérieur ya République démocratique du Congo bobungisa mission na bino te bolinga boyiba mission chaque mois na période malgré Covid-19 ezali nzambe alobaki na Moïse et na Josué kobanga eloko te ne t'effraie pas alobi na ye prends courage zwa konzo bozwa konzo malgré naza koloba lere nyonso ti na novembre ti nani eza nango ti meme na 2023 kaka makambo ya banzala bamakambo ebele mais oyo ya pasi nde ezali na mbulu makasi na mikolo ekoya tokomeka kobundana mwa basolution ekozala mais frère yo moto oza na nzambe kobanga eloko te okomona ntango ozosala mission na yo oyo nzambe apesa yo okomona ndenge nzambe akobundela yo omona ndenge nzambe akosala ne t'effraie pas nzambe alobi akolongisa yo na misala na yo nyonso akolongisa yo na baprogramme na yo na vision na yo mpe na baplan nyonso oza koprojecte na makambo na baprojet na yo oyo oza nango na motu nzambe akocreye un moyen acreye tunnel moko mpo olonga etala bana na nzambe oyo bazalaki kotambola na jésus ntango azokende akende na bango na betani apesi bango mission abi bandeko na ngai ye azali kokende me otika bango bana etikete apesi bango mission bokende na mokili mobimba boteya liloba baoyo bakondima mpe bakozwa batismo bakobikisa me baoyo bakondima te bakozala kondane alobi na bango botala bikamwa ekolanda baoyo bandimeli ngai bakobengana bademo alobi lisusu nini bakosimba banyoka même so bameli eloko oyo ebomaka ekosala bango eloko te yo bomoni biso toza na mission wana na basali na nzambe tosimba banyoka toboma banyoka na makolo boza batémoin
Et tu connais sa mission. Ils imposeront les mains aux malades, les malades seront guéris. Bako tia babeli maboko, babeli bakobik. Yon tozo tia babeli maboko na dimension dans un programme nyons, babeli bazopik. Pourquoi tout ça accompli parfaitement mission na mission spirituelle. En même temps, tout ça ba chef ya bateau, ya ba congrès, ya makambo, na famille, na bani, toujours ça la paix ba devoir na mission naturel. C'est comme ça mon tu faut yeba plan na yo na kati na moké. En tant que papa, azali na nous papa na kati na ndako, mama azali mama na kati na ndako na libota na ye, mais azali susu papa ya molimu ya bato azali susu frère sœur papa ayebi makambo na molimu azali mission na ye azali ko accomplir. Yo mona mokilo il faut yeba ko za na deux missions où il faut s'accomplir. Mission ya nzoto na mission ya molimu. Tala domaine ni nous sala malamu ko sala koleka. Puis les deux doivent aller de pair. Yo zo sala mission ni. Olingi kaka mosala mais makambo nzambe otika bongo tango okoma na passe mosala na ba remplacer moto nzambe siko olingi ozongela okomi malade to likam okosala lokola roi Jeroboam alinga koyeba bapesa émission makoko accomplir la moté ayiko bunga nzela ndenge moko na roi Saoul akomi koluka moyen ya koluka koyekola mission na ye. Mission na ezala comme kotinda même pas c'est na ndako na ye abandi kotinda pa ya moto apesa ki enzela ya liboso modimo ayebisa ke ba révélation ya mission na ye azongela ye lisusu. Pourquoi tu kozongela ka ba papa ba modimo na bere pendant que basi babisa biso likambo liboso total na likambo Jeroboam wana bongo tokene ba moto ba po minute na biso esili déjà pour lever zaka pour ba mission na yo terrestre en Jésus-Christ. Total 1 roi chapitre 14. Nous entendons à partir du verset 1er, Tokosuka, na verset 10. Natangi na kombo na Yesu. 1 roi 14, du premier verset jusqu'au 10e. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Dans ces temps-là, Abija, fils de Jéroboam, devint malade. Et Jéroboam dit à sa femme, lève-toi, je te prie, et déguise-toi pour qu'on ne sache pas que tu es la femme de Jéroboam. Et celui qui mourra dans les champs sera mangé par les oiseaux du ciel. Car l'Éternel a parlé. Alléluia. Amen. Bolandi na bokebi nyonso makambo ekomelaki Jéroboam. Oyo ba pesi vision na ye. Vision terrestre, mission terrestre na ye akoma roi ya bato. Asalela peuple ya Nzambe. Moi mobali wana tango akomi ba botoli bokonzi pa ya David et pa ya mwana ya David Roboam. Bakaboli yango bapesi ye mutazaki mwana musala na kati na ndako ya Jeroboam bapesi ye bokonzi selon prophétie ya prophète Akija oyo azali kosala musala na Silo. Akija ayebisaki mission na ye ndenge asengela sala akamba bana na Israel bayiba Nzambe mpe abunda bitumba na bango balonga basalela Nzambe na mitema na bango mobimba po te Nzambe azali na posa ke royaume ya Israel ekoma munene esala makambo binene. Mais tala Jeroboam tango azwi musala abosani Nzambe abosani mission na ye akomi kosala biloko mosusu banzambe bikeko kokende atelemisi bikeko ya ndenge na ndenge epesi Nzambe kanda e na kotambola na ye ndako na ye mpe maladi ekoti pasi ekoti mwana na ye azalaki na likanisiki ya kokoma mokitani na ye abeli ntango mwana wana abeli Jeroboam atali na maladi oyo nakosala ndenge ni mayele ezongi bakristo ebele bazalaka kaka bongo babosanaka source babosanaka ebandeli babosanaka esika oyo makambo na ye nyonso ebandaki esika mission na ye ezalaki proclame moto alakisaki nzela ya mission na ye moto abundelaki mpo azwa mission akomi na yango na mboka oyo azali na bisika oyo aza kotambola na société oyo azali na ndako aza kolala lelo na avantage oyo akomi na yango lelo na mosala na quartier oyo akomi lelo kovanda lokola mokonzi na pays oyo akomi lelo kotambola lokola vedette mpe na esika oyo ye avandi lelo la plupart babosanaka mingi babosanaka mission na bango d'origine mission na bango na nzela nza mission spirituelle atika tantôt na mission charnelle mission tantôt naturelle atika tantôt na mission spirituelle mais esengeli tokamba makambo wana nyonso nzela moko tala Jeroboam
tant amoni mwana beli mayele zonga ah prophète Ashija oya pesa kinga vision yende mutalbaki na kena koma roi na place ya Jéroboam na koza mokonzi na Israël aw kende ole yemo kende amikitisa atindi mwasi na ndeka lelo batu mususu lelo ba misusu ba mikitisi ba misusu bazo ko komikisa te ba misusu bazo tinda batu ndeko attitude na yo ete ya yo mokilo ekomi na makambo ebele lelo balubi nazotela kaka parole brute na nsima na nga politique te na nsima na nga mutu te na oloba na nga boye te po Edwige azoyebisa nga papa mama Edwige papa obakelaki biso toza kotala na kobatama obibino na bato bozobatama ondire omonaki ngai na bane kobatama ya solo mais sikoyo na bimi en public yango mona confinement na bangi te na oti na mbongo na ngai ya chat passé ata ndambo nano nakanga na ata ndambo oui Edwige ngai molimo alobaka o papa ochange tozaka ndenge ozala oui namonaki nde bozobatama boolanda émission na kobatama bozomibimisa te mais bozoyoka yango mona alobaki bongo lelo kozala lokola Akisa te zala na komikilisa Akisa papa Jéroboam atindi mwasi na ye abilata bilamba mususu ole otika mwasi akendaka mobimba bakenda komona ata mwasi ndenge azali olingi mpe mwasi akosa prophète abongwama bayeba ye te lata zwa bilamba change ozala lokola mwasi moko ya pamba kende otuna prophète Ashija zwa mapa zwa mwa biloko ondire Ashija prophète ya Silo azanga mapa kolia po eloko bato bakanisaka ke balider nde baza bato ya pasi bapase baza bato ya pasi basala nzambe baza bato ya pasi te bapapa na bino molimo baza bato ya pasi te baza na Yesu moto aza na Yesu aza na vision moto apesa vision apesa baprovision mais moto aza na nzambe akoki kozanga mpe biso nyonso tozali awa na mokili motu personne aza ya kokoka azali mwana asala part na ye moto asala part na ye biso papa pe asengaka te alobaka na ye te ngana bana kosengaka nsima boza na nyongo na ngai te papa azali wana papa mwana ifo ayebake papa na ye azali mokolo anniversaire papa ezali ane ebandi papa na ngai natala ye boye c'est comme ça mais Akisa azalaki na esprit na te na roi Salomon roi Saoul bango balukaka basala nzambe soki eyindi Ashija pardon Jéroboam atindi mwasi na ye kende koconsulte ye mpo na intérêt na ye mpo na liwa mwana na ye kende koconsulte tuna mwana akobika to akobika te memele mwa bamapa oyo memele mwa biloko oyo oyo nzambe asi ayebisaki mosale na ye marke akomaki mpaka miso ekomaki afixe bazokoningana te mpo vieillesse elekaki mpaka alleluya atindi mwana mobali asi ayebisi alobi mwasi ya Jéroboam akoya kozala lokola mwasi mosu akolata blango mosu akose déguise moto yango oyo se déguise ye mpe azomona na ye mpe presque te mais tala pouvoir ya nzambe ezalaka na basali na nzambe ata miso ezomona te ata azali wana te yo ozali wana nzambe alobelaka bango avant frère sœur sikoyo ozali nzambe azolobela biso mpo na vie na yo mama papa esikoyo ozali nzambe azolobela biso oyo ekoyela olobi oyebi te kobosana source te kobosana faible commencement te kobosana esikoyo ozalaki parti te ata okomi motu monene ata lelo omoni okomi na sommet zonga nano nsima tala misu no likolo ekulusa Yesu ezali wana Ashija na biso avandi ayokaka porte ezovula ayemba mwa be mwasi ya Jéroboam mpona nino se déguise na mwasi mosusu oye mpona makambo ya mwana na bino nazali mpona annonce makambo ya makasi oyo ekokomela bino danga ayebisa bango vérité ke mwana na bino akosala nini akokufa même nzambe aboyi frère sœur le na ngai esili naza koloba beaucoup plus lelo po oyeba ke na mokili kobosana mission na yo te sala effort ozala na mission soki ozali enseignant azala enseignant soki nzambe mission na yebisaki oki ozali docteur sala docteur lokola okata bongo soki nzambe alobaki na yo na mokili ozali pasteur zala pasteur alobaki ozali enseignant enseignant soki alobaki na ozali mécanicien soki alobaki ozali juriste soki alobaki na président anini soki alobaki na osongolo zala koyeba mission na yo ntango oyebi mission na yo kobosana bapapa molimo na yo te ntango oyebi mission na yo kangama na bapapa molimo na yo oyo balobelaki yo tanto mission eloko ozosala soki oyebaki ke ezalaki révélation moko tambola de père na basali na nzambe mpo mokolo moko ozala na besoin na bango ozala lokola Josué oyo baza kokumisa bali Moïse mosali na nga akufi mais yo zwa commandement yo mpe lelo papa molimo akozala te
papa ya nzoto biologique à cause à la terre maman na à cause à la terre ya na à cause à la terre les à cause à la terre mais ba pesio mission donc ba recharger en mission ba ebisio ko o réussir na bilo ko so yo ko sala pe ba ebisio ko bangelo côté tant que yo ko za na bomo ina yo nzambe a kozala na yo ndeko azwaki mission moko noble donc aussi longtemps en vie Jésus a yebaki ata mutu réussite yo moni mokolo wana ntango na teyaki bino peuple à camp mwana oyo akan akosi bango mobulu me nzambe asalaki tu bayi kozwaka ya réussite mpo atangama na réussite azali condamné na réussite abotama na réussite mpo azali deja na consigne moko ya mission na ye bino boza na bamission na bino boyebi bobatela yango mpo bokoréussir kaka yesu biso tozoteya lelo bato oyebaki ozala mission ya koteya kotia maboko koniata bakosi biloko covid-19 ekosala biso eloko te tokobengana yango toujours tozobengana yango na kombo na yesu yango moni frère et sœur sala effort ozala reconnaissant na vie oyeba source oyeba vision na mission na yo mpe oapplike mission na yo oconcrétise makambo mission na yo kolo yesu akotia liboko nde na bomoi na église ya peniel mobimba balandi oyo bazolanda nga na mokili mobimba oza na mission moko na mokili oyo na kati na yesu kristo alors nazosenga lelo mission na yo ezala accompli nzambe akokisa mission na yo totomboli maboko na biso nalingi na bonde nzambe accompli bamission na bino nyonso oyo alaka oyo aproklama na bomoi na bino mission ya toute forme mission spirituelle mission naturelle to physique oyo esengeli esali eloko moko ekolongwa te bino mpe bokokende na gauche te na droite te bokozala fidèlement liboso ya nzambe vi na bino ekozala transformé mpo tifo boaccomplir mission terrestre na bino kati na yesu kristo kolo yesu esiko bana ya kiti na bokonzi selon 2 Chroniques 16:9 otala mokili mobimba oyo bazali kolanda nga bana ya basi mpe ya mibali bamama bapapa otala bana ya molimo baza na pièce oyo mpe baza libanda na sécurité ya place oyo na moscopis esiko totenir bemission na biso pambola moko na moko mpo te mission terrestre na ye elongwa liboso na ye te pouvoir moko te ya malédiction de la loi ou de la parole elongola mission na ye terrestre te na kombo na yesu puissance moko te ya monde ya ténèbre oyo ezali baloi établi bacondamnation balien familial mpe baesprit ya rétrogradation spirituelle diabolique oyo ezongisaka kaka moto na nsima pouvoir ya limitation oyo ezokolimite vie ya moto mpo te mission na esaaccomplir te na détruire na chasse yango na bisika bikauki na kombo na yesu kristo na bengana bango na bisika na mai bozino na kombo na yesu kristo tout pouvoir maléfique tout pouvoir diabolique ancestral oyo ewuti na batotem oyo ewuti na kati na bapratique moko irreligieux ndenge roi Jéroboam akomaki kosalela idolâtrie akomaki koirite nzambe nyonso esalemaki na bokoko mpe na banzela na biso mpo elongola biso edemantele biso elongola biso na bamission na biso ya vie naye kobwaka yango na mai bosindo na kombo na yesu kristo kolo yesu oyo établir ekulusu na oyo ya victoire mpo te bana mibali mpe ya basi oyo baza kolanda na mokili bamama mpe bapapa bafrère oyo bazali awa basere oyo bazali awa bandeko nyonso totelemi mpe baza na libanda na kati ya enclos oyo nsa mission terrestre na bango esaccomplir fidèlement na kombo na yesu motu nyonso akolanda nga mene na nsima na ntango mission terrestre na ye esaccomplir fidèlement eloko nyonso ezalaki mission na ye oyo ayebaki to ayebaki te nzambe oprogramme yango na reprogramme bamission nyonso oyo ezalaki enfoui oyo ezalaki efface oyo ezalaki englouti na releve yango mpo te mwana vivre accomplissement na yango na facilité nyonso na kombo na yesu boganye vie bozwa restauration ya santé restauration ya vie bozwa na longue vie ndenge balobaki na Moïse et na Josué aussi longtemps okovivre okoréussir partout na baentreprise aussi longtemps bandima peniel mpe bandeko bazolanda ngai lelo bakovivre bokoréussir mission terrestre na bino na tout domaine na temps opportun na facilité sans combat na kombo na Yesu Christ
bon mener vie moko pure, propre. Il y a des avantages multipliés, il y a des faveurs glorifiées. Père, donne gloire en ton nom. Malbo et Zouangouya. Ba frère bazaki lelo, ba pambwa. Ba maman ba papa bazaki lelo, ba pambwa. Molandi nyonso lelo pe lobby, no bazako kaba vidéo, na ebi ba moto to ebité na nguya na kolo Yesu. Lokola Yesu azana kati na mon pepe oyo. Mon pepe oyo ezako tamba mokili mobimbo. Et simba bango bisika bazaki. Bazwa accomplissement ya mission terrestre na bango lelo. Na lisungia molimo santo, lobby na nguya molimo santo, mikolo ekoya kuna na pouvoir sacré à Molimo Santo pe na nguya makila matal oyo atangisaki mpona bino motu nyonso ya botami na mwasi akolongola makoki ya maloba oyo te likolo na bino likolo ya bana na bino ya bana na bino tina 4e génération ekolongwa te na kombo na Yesu ndenge ozo réussir lelo mbuma libumuno ezo réussir mbumu mokongo mpe ko réussir bana ya lelo bana ya lobi bana ya bakoya bako réussir également bozala race moko élu sacerdoce royal famille ya balongi na se na monde o baleka na se ya maboko oyo nzambe bafongwama na bavision na mission na bango na kombo na Yesu o nyonso baza komona maboko oyo bakota na kati na alliance contractée par le fait avec serment na kombo na Yesu pe bakangi vie na bango à partir ya lelo dans la suite du temps botika na ba vainqueur bozala inébranlable incontournable invisible na face ya pouvoir ya monde diabolique. Père, merci pour te dire que pesibiso fungola. Moi na moko alandi maloba oyo na vision na mission na intéresse azo fungola ya ko fungola kabisika mapamboli. Ya ko fungola bisika so ezali ya kaka a trouver grâce ya ko zwa biloko ya mapamboli oyo la kaka pona resta vina. Oyo to kangi na se na biko kangi na likolo na komo na Yesu Kristo. Disons tout le merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus.